Dames, j'espère que vous allez bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Donc voilà, na quelques biloko ya Shein oyo nalingi nalakisa bino mpona temps tokokende yango ya ba spring. Donc voilà, naye pourquoi pas topartage na bino, na bato balingi kosala shopping na bango na Shein. Peut-être bokomona mwa un plus na kati ya video oyo e bokosepela nango. Bobike mikolo oyo mwa moi ekomi kobima, ekomi kosala nga vraiment kitoko komona moi, parce que nga vraiment nzoto nangi koka esu malili te. Eni nakomi komona moi bo, nayebi ke bientôt la tokotika banzoto na biso libanda. Eni ya bale belle dame, voilà, eloko ya liboso oyo naza nango na Shein ezali top na nga oyo bozomona, ezali top ya foulard. Yeah, I think I like it. Ezobima ndinga top moko boye ya Zara. Je pense que 2 ans passé, Zara ebimisaki top moko ya comme ça, mpe na même couleur, na couleur ya marron. Je pense que eza belle, je pense que eza rouge bordeaux, marron. Nayebi te, eza rouge bordeaux, eza marron. Emona comme si eza rouge bordeaux ya pete lokwa marron. Donc voilà, couleur nango c'est comme ça. Et là, ntango namonaki yango na mannequin ya Shein, nasepelaki nango parce que biloko ya kozala bien na spring nde tokokende comme ça, okolata yango na pantalon, okolata yango na jupe. Donc voilà, I think is nice. Mpe eza eloko moko top moko respect comme ozomona. Donc maboko milai e nasepeli na maboko nango nde basali, esali kitoko. E nazwi yango na taille L. Taille L evandi nga bien, bale belle dame. Oui, question soki na taille S yango ezala kokanga. Bamarque ya top comme ça ebongaka te ke ekanga na nzoto, ebongaka ke eza loose. Donc voilà, e nsima top na biso c'est comme ça. Malheureusement etongami vraiment vraiment bien te. Nayebi te, fallait na repasser to koma emona se nango awa. Je pense que fallait nabenda yango. Je pense que c'est bon. Yeah, je pense que c'est bon. Anyway, I don't know, c'est que koto oyo esala mo fani emata comme ça, etongami vraiment correct te. Sino koloba, batongi maboko nango bien, mais awa bo batongi yango vraiment te, parce que faut benda yango aire nyonso comme ça. E eza na doublure, eza na sengle na kati pour que emonisa biso nzoto te. Eza to moko bien alaki. Eloko mosusu oyo ekoya kolanda, nazwaki oyo ezali écharpe. Ntango namonaki écharpe oyo, nano bavérité, nasepelaki nango na mannequin ndenge ezalaki, mais ntango naye kofongola yango, azala nasepeli nango su te nde namoni yango na misu, parce que na mannequin ebimaki vraiment kitoko, ebimaki eloko moko ya kilo, eloko moko ya valeur. Mais ntango naye kozwa yango mpe, ezalaki cher, ezalaki moins cher te, ezalaki cher. Nayaki vraiment na badoute, mais lokola aza na mposa écharpe, nabaki napesa yango quand même, napesa yango chance, on sait jamais. Mais ntango eye, nasepeli vraiment na tissu nango te. Eza bamarque ya tissu oyo bozomona comme ça. Nalingaki ezala tissu lokola ya tricot, mais malheureusement eza tissu oyo. E écharpe na biso eza kaka na taille moko, donc okotia écharpe na yo comme ça. Boyebiki na batemps oyo malili ezodiminue, ezalaka kaka bien kolata écharpe. Soki oza na posa teki ya kolata peut-être manteau, peut-être jaquette, okoki kotia écharpe na yo. Je pense que modèle modéliste nalataki yango comme ça. Oui, okolata yango comme ça. E eza na pince wana, okoki otia pince wana mpo ekangama. Eza na pince wana gold comme bomoni, eza eloko moko comme ça. Mais malheureusement, les belles dames, nakolata yango te, that's the truth. Nakokosa bino te, mpo nalinga kokosa bino te. Eza bien na moto asepeli nango, mais eza vraiment marque tissu oyo nalingaki ezala te, oyo nabandaki kowusha te. Mpe na prix batekeli yango na tissu oyo, je suis dessus, parce que fallait pas ezala tissu oyo, fallait ezala tissu lokola tissu ya tricot. Nakoya pembe bomona ndenge écharpe na biso eza. E eloko esepelisaki nga aussi, détail na biso wana ya gold batieli biso wana, esali yango kitoko. Soki tissu ya knit, engaki esala yango vraiment kitoko, mais malheureusement eza tissu ya knit te, eza bamarque ya tissu bozomona. Mpe tissu oyo ezobimisa yango moins cher là, nakolata yango te. Donc voilà, mais anyway, nsima na biso eza comme ça na écharpe na biso. Je préfère mieux kutu comme ça, yeah, parce que lokola tissu ya knit te, comme ça asali quand même beta. Okozwa pince oyo, otia yango quelque part esisi soki olingi. Comme ça c'est beta ke kolata yango comme ça. So ezalaki tricot comme ça, naki ezala mieux. Ba anyway, ba les belles dames, voilà. Eloko mosusu ekolanda, nazwaki mpe accessoire na oyo ezali ya motif. Donc voilà, eza na box comme ça. Tokotala soki eza nini. Nazwaki oyo eza sandale. Alate sandale, j'aime bien couleur aussi, c'est joli. Sandale na biso, nasepelaki na détail nango. Nakoya pembeni ya caméra mpo bomona, nasepelaki na détail nango. Regardez moi ça, bale belle dame. So lisapi na monene ekoti, ebimi a place gold na biso wana ezali, c'est joli. Et I'm sure que ezalaka mpe akotiaki basandale oyo e ezalaka oteka yango cher. Je pense que nayebi sous prix te, si je me trompe pas, 30 livres, mais Shein atia yango na se ya 20 livres, mais eza vraiment Vraiment qualité kitoko. Oyo vraiment sur 10, na opesa yango 8 parce que qualité nango eza kitoko, batongi yango mpe vraiment joli. Nazwi vraiment temps kitoko mpe nazwi yango na taille 41. Oyo boyebi ke 41 ngai ekokoka nga, nakomeka yango na makolo, mais nayebi ke 41 ekokokanga. C'est vraiment joli. Nayebi so bokomona, mais eza vraiment kitoko. Wana accessoire na biso eye comme ça. Tokotala so eza nini. Oh my God, eza saki. Saki oyo naopesa yango kia, soki naopesa yango kiama. Bale belles dames, oh my God, oh my God, bale belles dames, ntango namonaki saki oyo naye pembeni ya caméra, oh my God, Shein kola komosala nga, Shein akomosala nga badessus moke, akomi kodécevoir nga moke là, c'est vrai. Mais sunu te, qualité nango c'est nice, mais I wish ke ezalaki monene. Mais comme nalobi ke nayebi ete eza moke comme ça, mais c'est très joli na batango tookende yango comme ça na ba été, vacances là. Vraiment napesa yango kiawa, na regarde yango mpona kiawa. Kiawa mpo asepela nango parce que ayebi ke na été akokende plage, donc akomema yango, akotia biloko na plage, akosepela. I wish ke ezalaki monene mpo na nga moko mpe, mwa monene comme ça. Nayebi ete eza ya bana, nayebi ete eza petit comme ça, c'est pas pour les enfants. Ata mokolo okoki omema yango, mais nayebi ete eza mokie comme ça. Balingaki eloko moko ezala monene mpona beach, mais oyo eza vraiment mokie. Donc c'est comme ça, saki na biso ya kitunga, c'est vraiment joli. Mais nga nazwaki na idée ya kosala yango soki ozokende pique-nique ou bien soki ozokende plage là, ekosala kitoko. Mais nga na koutiliser yango te, na regarde yango mpona kiara e nayebi ke akosepela nango. C'est vraiment joli, is cute, I love it. Eloko mosusu elandi biso, balebele dame, nazwaki oyo ezali singlet oyo comme ça. Nasepelaki na badétail nango, nasepelaki nde basali yango ya ko batie ba argent wana ya kofungwama wana, esali yango mwa différent, esali yango mwa lokoloko moko ya kombo etu. Nasepelaki mpe tissu nango mpe eza kitoko. Tissu nango eza tissu ya makasi comme bozomona, tissu vraiment ya coton. Nasepeli na tissu nango aussi. E nazwaki na taille S. Nameka singlet na nga oyo, après nazongela bino. Ok, tomeka. Là nameki singlet na nga, I love it. Là vraiment c'est 10, donc napesa yango 8 et demi parce que napesa yango 8 et demi mpona mapeka. Mapeka nango awa eza vraiment mwa tight mpona zongo na taille S. Je pense que fena zongo na taille ata M engaki esala mieux. Na bake so osombi singlet oyo, okende na taille, donc so olataka M, kende na M. Nga nakende na taille S parce que nayebi ke basinglet nalata yango mingi na S, mais fena zongo na M engaki esalanga mieux na mapeka. Mais sonu te ekoki nga seulement ke mapeka nde awa eza tight, mais na olata yango kaka bongo. C'est joli, c'est différent. Regardez-moi ces détails ke batieli biso, c'est vraiment joli. Ça fait ke eloko moko eza unique nde basali yango. Bomoni yango koma, balebele dame, I think is nice, isn't? I like it. Donc olati yango comme ça. Alors quand nde nalati comme ça, c'est joli. Quand nde nalati comme ça, okoke shopping na yo, donc otie lipapa nango mpe comme ça. Saki no ya kitoko, tosimba nango saki na biso oyo ya kiawa. Yeah, c'est joli comme ça. Okolata yango comme ça, bale belle dame. Eloko moko oza na vacances, eloko moko na été, ozochiller, oza na biso ozala trop te, otie lunette no moko ya bien. I like it. J'aime bien. Nayebi te bino na ndako bomoni singlet na biso okoma ba. I like it. Nazwi, nayebi so nabenga yango jaquette, tobenga yango cardigan. Ok, eza comme jaquette, c'est pas vraiment jaquette, mais yeah, eza lokola ba cardigan, si je peux dire ça. E nasepeli na couleur, couleur nango c'est bon. Tomeka yango, totala nango soki ozala koma na nzoto. Mpo namonaki yango mpa mannequin, nasepela ndenge evandi na mannequin wana, nasepela ndenge evimbaki. Mais mpa na nga evimbi nde evimbi na mannequin te. Mais biloko ya boye ezalaka kaka bi eza vraiment soft. Tissu nango eza vraiment lokola tedi, eza vraiment tissu moko soki olati yango oza comfortable, mokosa te. Nde nalati yango singlet comme ça, nakolata singlet nanga comme ça e nazwi jaquette na nga oyo natie likolo, esali yango vraiment nice. Na ntango tokokende basprint comme ça ke malili eza mwa mokie, malili ediminue, oza mposa kose protéger na pokwa, olati yango, ça fait joli. Alaki la 10 même na jean na nga comme ça, ça fait nice. Oyeba te ke eza ya Shein. Seriously, qualité nango c'est nice, batongi yango mpe propre. I like it. Et voilà, c'est comme ça. Eza na eloko ya kobendela singa, bozala nabenda balebeda manzaka, bozela. E eloko nasepele nango yango wana. Donc okolata yango ndenge ezalaki normal. Soki olingi te ke esala obenda loketo ndenge nabendi yango, okolata yango normal. Okolata yango ke obendi basinga nango comme bomoni. Donc obenda basinga nango comme bomoni e esali comme ça. I love the jacket, I love it. Seulement comme ça na singlet, this is me comme ça. Vraiment bomona nga na été. Na spring été comme ça, bokomona La Rose maquillage moko ya pete, olati comme ça na sandali na nga oyo ya Shein, natie saki na nga moko ya bien, lunettes na nga moko ya bien, c'est tout. Moto akoyeba te ke jaquette no oyo, ba les belles dames, ke singlet no tie na kati eza ya Shein. Evandi vraiment kitoko, qualité nango mpe eza vraiment kitoko. So ozalaki mabe na nga, nayebisa bino, là vraiment alake. So oza motu moko ke ozoluka jupe à lace, ba les belles dames, na bake beta tour na Shein, parce que bajupe oyo à lace eza vraiment na temps e baoteka yango mpe cher na bamagasin mosusu, mais Shein, qualité oyo eza vraiment kitoko, atongi yango vraiment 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 kitoko. Donc so napesa yango sur 10, naopesa yango même 9 et demi, parce que atongi yango kitoko, ba les belles dames. Donc merci beaucoup, ba les belles dames, na nde bozalaki wana. Biloko oyo nayolakisa eza biloko ya Shein. Kobosana te ke Shein asponsorise video na biso oyo. Donc bake beta tour na Shein na biloko nalakisi. So omoni kosepena eloko moko, beta tour na Shein, okozala déçu te. Ok, donc voilà, wana ngai nalakisa bino mpe biloko nazwaki ya Grace Beauté, parce que Grace Beauté aussi atindeli biso aussi mafuta. Boyebi ke nga, ça fait vraiment longtemps ke napaka mafuta ya Grace Beauté. Balebele, tosala na unboxing ya Grace Beauté. Ok, ma belle, boyebi ke ça fait plus de 5 ans que La Rose apakolaka Grace Beauté. Donc mafuta na biso ya Grace Beauté ya mwana mboka, Grace Beauté Paris. Donc Grâce Beauté aza wana mpona kobongisa biso poso. Tokomona lelo bato mosusu bazolobaki: "Ye ngai naza mwindu, mwindu na ngai eza naturel." Mais otali mwindu na ye, mwindu na ye ezobima lokola mwindu moko aza na batempo, mwindu moko ya saleté, mwindu moko ezongenga te. Mais avec gamme na Grâce Beauté, ba les belles dames, okongengisa mwindu na yo, okongengisa chocolat na yo, okongengisa pembe na yo, okongengisa kimétis na yo avec gamme ya Grâce Beauté. Non, baka ebeta tour na gamme ya Grâce Beauté. Grâce Beauté aza kaka teke mpona kotelisa biso, mpona kokomisa biso mindele te, mais Grâce Beauté aza wana mpona kobongisa biso poso, mpona kosala biso ke poso na biso ezala ya kongenga. Kaka omoni asali bino video ya Shein, nazalaki na maquillage te, mais botala nde poso na ngai ezalaki. Nga vraiment, poso na ngai, natia maquillage rare. Maquillage, natiaka kaka maquillage soki nazobima, naoke place moko vraiment important, mais kaka pampamba bomo na ngai na maquillage te, ba les belles dames. Anyway, oyo ngai nazopakola, mafuta na ngai nazopakola, nalingi mafuta ya kotela te. Na soki ngai olingi mpo otela pa Grâce Beauté, okoki kotela, mais oyo ngai naopakola eza mafuta ya bato ya caramel. Nalingi kaka caramel, nazala kaka caramel, ba les belles dames. Naza poso na ngai ezala te ke ekomi pembe, ekomi, nalingi kaka caramel. Donc voilà, la naza na ba mafuta na nga, bagommage, boyebi kaka nde ekendaka biso mafuta elongi. Donc voilà, ça vient comme ça, comme bozomona. Oyo eza savon, mais tandi déjà savon ngo ezongenga. Oyo mpasi otia kaka na poso no, poso no mbala moko ekomi kongenga kaka comme ça, ezongenga kaka lokola poso no. Bandeko na nga, toza na ba ems comme ça. Je pense que oyo eza ya nzoto, oyo eza ya corps, oyo eza savon ou bien eza gommage, si je me trompe pas, gommage, et oyo eza ya elongi. Donc voilà, ça vient comme ça, comme bozomona. Et toza mpe na savon na ye comme ça ya mbuma. Eloko savon mona sepela nango mpa Grâce Beauté eza savon ya milk, savon ya milk ya Grâce Beauté, parce que esilaki, atindeli yango te. Savon na milk mpe, boyebi yango, ezalaka ya pembe. Alors soki ozocommande, vraiment yebisa Grâce savon na milk. Savon na milk ezalaka kitoko na elongi. Eno ba les belles dames, oyo eza mafuta na ngai oyo bozomona comme ça là, eza gamme na nga. Donc gamme na ngai ya, comme bozomona, gamme ya caramel. Donc eza gamme ya Grâce Beauté sur mesure. Et là naza na gommage na ngai ya nzoto, mpona kosokola nzoto. Ça vient comme ça, comme bozomona là. Vraiment eza solo ya kitoko. Wow, I like the smell. Eza vraiment ezosola parfum moko ya bien. Donc voilà, oyo ekovanda ata boye mpona 2 mois, oza mposa ebele te. Soki otie yango na linyuka e otie mai, mbala moko ebimisi fulufulu, vraiment kitoko, comme bozomona wana. Grâce Beauté Cosmétique, na kotika badetail na ye nyonso na se ya video, numero na ye soki olingi obenge na WhatsApp, na kotika na se ya video. Merci beaucoup na Grâce Beauté toujours. Ok, ma belle, après kofongola ba inbox na nga, nafungoli na bino et tout. Donc voilà, la nayobeta sikoyo tour na Aldi, parce que biloko esilaki nga, mwa biloko ya mike mike na ngai mpe nasala mpe gratin. Nayebi so boyebi gratin na ngai, nasala gratin. Nabiki nazalaki biloko ya gratin te, nabiki nabeta tour na Aldi, nazwa mwa biloko ya mike mike kaka ndenge ezalaka na biloko na ngai nazalaki nango mposa mpona gratin et tout. Ma belle, nakomi na Aldi comme ça, laisse tomber, ma belle. Nazwa oyo, nazwa oyo, nazalaki mpe ata na £1 te ke mpo nazwa trolley. Nazalaki na £1 te, donc naye kozwa seulement mwa kitunga na moke. Koma omonaki na ngai, naye kozwa de kitunga, ba les belles dames. Nakomi nabakisa oyo. Nabakisa oyo, nabakisa oyo, nabakisa oyo, nabi ah, nazwa kaka biloko mpe ya Kelisia. Ka boyebi Kelisia bandi classe, tout ninga kozanga biloko nini te mpona pack lunch na ye. Nasalelaki biloko amema na classe, nazwi mwa biloko na ya breakfast as well. Donc nazwi biloko esilaki ya mike mike, kaka ndenge ezalaka comme mama. Donc toza na choix te, vie yango kaka eza kolia, kolala, kolia, kolala, ba les belles dames. Donc voilà, e nazwi biloko na mpe nazalaki nango mposa ya kolambela gratin. E gratin nango ezalaki vraiment kitoko, nasepelaki nango makasi. Mbala nsima nasalela bino video na yango, peut-être boyebi yango, peut-être boyebi yango te, on sait jamais. Donc voilà, anyway, les belles dames, video na ye comme na suka. J'espère que video oyo esepelisi bino, j'espère que bo aimé. Donc voilà, kobosana te kozala abonné, ko aimer, ko partager video, kosala nga bien makasi. Bisous, bye.